Place aux alliés déjà, il faut ça les fois oya na bonde la pona yo yo yebi bien ko bimina ye. Aussi déjà sida. Mama wana ko to yebi singa ke mobali nanga kufi na tikali na bana nangai na gobo gomboko na kabango. Ya ko singa ka zo bala ngai to bimina deux fois. Bana mi bale na victoire. Sikoyo auto zolo. Tata mutune sawa malamu te Vous avez vu maintenant les conséquences parce que je suis en train de vous sanctification. Donc après prière, la télévision, vous qui me suivez jusqu'à la télévision, si vous reconnaissez que cet papa vous avez fait la promesse de mariage et vous êtes sortis ensemble, sachez qu'il vous a contaminé. Même les autres aussi avec lesquels tu es sorti. Appelez-vous, c'est toutes les chaînes, vous devez vous reconnaître. MDG TV, une chaîne Went pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. La famille Torochite na vidéo o na mokolo ya basantu bandeko babolingo. Les amis, epesi passe epesi mawa. Siko babiloko ya boye neti ya boye toloba te soki tolobi tozosala mabe tozotuka basala ya nzambe tozofinga basala ya nzambe surtout ngai nzamba koboma yo yozela kande na yebisaka bino ba Jesus Christ bande obolimisa namoni image mo esalinga somo par les réseaux sociaux za makambo namoni mwana balinge na libanga munene babwaki makila na matoyi bandeko nalobi babiloko boye soki tolobi mabe tokotuka siko bamakambo neti ya baboye bolukelanga esika nango na Bible bateau botanga la Bible. Parce que malgré, écoutez, on ne sert pas Dieu selon nous. Yesolo, ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi qui vous ai choisi et je vous ai établi. C'est là Nzambe selon Nzambe. Abisi Moïse, tonga tabernacle. Salango modèle na lakisa kio na ngomba. Et non modèle na yo. Na kamwe, na uti ko sala kolobela sur naloba pasteur Moïse Mbi alobi qui a ndimela nzambe po abunga. J'ai essayé d'expliquer que ce n'est pas biblique, c'est pas dans la Bible. Et ala mutu muswa oloba maloba wana ache fwa na maloba wana andimele Yesu pona maloba wana mais aye bozui tope bomengo azuite parce que c'est pas tout le monde qui appelle à être riche mais malgré ça ba comprendre le côté. Na contexte wana te eza na contexte tamuso OK na contexte nini ya Bible parce que na Bible ezate et eza évangile oyo bate ya bato belé et pengu si bato belé parce que eza na bato basimbi kisi likolo maloba wana malgré on essaie d'expliquer mais bato ba comprendre te bali ko comprendre te bande bona ngai parce que wale sa bengi tata moko lelo na église na Alexis Liboso
alobi na assemblée que tato bozomona aza na sida soko oyebi ke obimaki na ye donc oza na sida bandeko na nga boyebisanga nani où est passé l'amour bolingo la charité au Bible ezoloba il est écrit bolingo esala mabe te bolingo eluka intérêt na yango moko te precious please go and reduce the TV bolingo or use the thing the headphones la Bible dit bolingo l'amour esala mabe te bolingo eluka intérêt na yango personnel te si c'est vrai ndeko wana aza na sida et que abimina ba cerne église est-ce qu'il faut pas exposer bongo il y a plusieurs stratégies oyo ba koki ko avertir to pe ko prévenir bana basi na église ce que mutu wana en le faisant eloko ndenge wana soki azongi nsima ekalobi akosambela so te parce que eza soni te parce que et puis tant bazowolola ye na kati ya église bino boyebi église wana modele ezalaka ti paster azoloba bazowolola ye na kati ya église humiliation ya bongo vous croyez que arozonga alobi elobi nango bato est-ce que eza makambo solo eza mankio na te mais parce que bato bayebi keno bango bazalaka makasi na mankio na bandeko na ngai eloko ya boye boyebisanga esika na yango na Bible to bopesanga passage c'est que il a fait là eza biblique to eza malamu mais malheureusement ba pasteur ngo bango bato babetela maboko babisika bato si vous reconnaissez que cet papa vous avez fait la promesse de mariage et vous êtes sortis ensemble, sachez qu'il vous a contaminé. Même les autres aussi avec lesquels tu es sorti. Appelez-vous, c'est toute une chaîne, vous devez vous reconnaître. mwasi oyo babimaki na ye bayebisaki epa papa akende kosalisa examen akekona bakangi sida aza na baresultat akoya liboso nango elobi ata mutu moko oza moluba na Congo eza privilège est-ce que vous savez que eza infraction na l'état ezalaka te Il était sorti avec lui. Il est allé se faire tester. Elle est atteinte du sida aussi. Et là, les résultats, elle peut venir nous montrer les résultats ici. Ezalaka. Nakata église biloko boy. Église nzambe. Mais tokobonde na pona bino potolongola sida wa. N'importe quoi. Yo yaka. Yo bimaki na yepe. Master obimaki na ye. Te yo kende kona yo bimaki na ye te. Kende. Pour aventir Fukama tobonde na pona yo. Jesus Christ. Senga bolimbisi. Jesus. Nazo senga bolimbisi. Mawe. Ya Nzambe na itamboli. Nazo senga bolimbisi. Liboso ya Nzambe, liboso ya peuple de Dieu. Na nyonso oyo na sa. L'église bozolimbisa ye. Naza beze ya kobika pe lubika ekota na kati ya moto nyonso. Tala tant va yebisa bino ke envoûtement et travail lokola kwiti ya masanga bondiminga envoûté pire et simple envoûtement. Ah tsambelanga ye Seigneur Jésus ça passe tout le bana monoko nini c'est compliqué. C'est compliqué. Nazoyeba te naloba ndenge nini na expliquer ndenge nini naloba nini nazoyeba te eza mawa ba église bat bakendaka yango wow
nazangi maloba nazo batena loba dina bandela wapi mambo mawa ya soni pe apasi na Bible bino bosuko mona mambo boy. C'est compliqué, hein? C'est triste. Au fait, ils ont abattu mon sous. Ils ont été, on appelle ça exemple au mingi, na lobali kambo mingi. C'est comme dans la forêt, hein? Hein? Banyama tout nzambe mutokela. Nzambe mutokela. Et il y a de ces animaux, bah c'est nourrisseur na ba herbe, bah on va lire na ba matiti. Mais dans banyamo ba lire musuni. Cher, ba mila makila. Et ya maona pas ces ake. Et banyama wana oyo. Ba lire musuni ba mila makila. Precious videos. Ba lire kaka. Baninga na bango to pe bandeko na bango banyama opeka bazana kati ya zamba. Il y a des choses à comprendre. Et il y a des gens qui sont faits pour ça, en fait, si je peux dire. Ah oui. Bah on a mon kilo. Bazana pour baza sacrifier. Ah oui. Trop le banin. Bazana pour baza sacrifier. Mboussou parce que dans un bateau expliquer à comprendre n'était. Et souka nango akufa pe kaka moko mususu frère moko mosala nzela mo le ganzela kutena mama moko apie ma sœur na omono ali bulu mais le bulu na moni etonda mai et si komi na niveau kingo mama na fingi pasteur wana siliki aleki sala une semaine akufa. C'est comme ça. Et bon ils ont mort, ils ont passé. Mais ils ont passé pour moi dans les commentaires pour défendre les bêtises et kofinga kokote la bateau ya boy. Waouh, c'est compliqué hein. Que Dieu nous aide. Aligné binomique. Place aux alliés déjà, il faut ça les fois oya na bonde la pona yo yebi bien ko bimina ye. Aussi déjà sida. Mama wana kuto ayibisinga ke mobali nanga kufi na tikali na bana nangai na ngombo na kabango ya ko singa ka zo bala ngai to bimine deux fois bana mi bale na victoire sikoyo auto zolo tata mutune sawa malamu te et puis na ba mama musuba bo susu oya bimina bango donc botela makambo zo sale mana monde yo so bima mutu mususu aza méchant. Asa déjà na malade mais esprit zo tinda ye ati apesaka pas battu. Tu peux dire vous avez vu maintenant les conséquences parce que je suis en train de vous sanctification. Donc après prière yo so na télévision talaba filmer yo bomona. Vous qui me suivez jusqu'à la télévision. Si vous reconnaissez que cette papa vous avez fait la promesse de mariage et vous êtes sortis ensemble, sachez qu'il vous a contaminé. Même les autres aussi avec lesquels tu es sorti. Appelez-vous, c'est toute une chaîne, vous devez vous reconnaître. Si oyo babimaki na ye bayebisaki epa papa akende kosalisa examen akekona bakangi sida aza na baresultat akoya liboso nango. Même la dame là qui était sortie avec lui, elle est allée se faire tester, elle est atteinte du sida aussi. Elle a les résultats, elle peut venir nous montrer les résultats ici. Tokobonde na pona bino potolongo la sida wa yo yaka yo bimaki na ye pe master obimaki na ye te yo kende kona yo bimaki na ye te yo bimaki c'est ça ikopo na bino siko ya linga le kaka bimaki na ye
wana nde bosi bosololelelaki deja boponaki bato bakoya kolobaki bango nde babimaki na ye. senga bolimbisi Seigneur Jésus Kombo mawe envoûté tina 9e puissance mutu normal penda komintika boye. nazosenga bolimbisi liboso ya nzambe liboso ya peuple de Dieu na nyonso oyo nasali nazali l'église bozolimbisa ye naza besoin ya kobika mpe lobiko ekota na kati ya moto nyonso oyo nabimaki nazosenga bolimbisi epa na mokili mobimba epa nzambe na kati ya temple saba botya maboko likolo tobondela mpo na ye tolongola sida oyo epui bato nyonso oyo oyebi obimi na bango luka bango nyonso oya na bango tobondela mpo na bango tolonga yango sida mpona makambo ya sida wana bato baza na bapoto bakomona boye bakefuta site bakei balonga bango sida. okende kotikela bato maladi ce mauvais esprit qui te pousse à aller contaminer les autres po satan asala na ye eza koboma parce que c'est ça l'œuvre du diable, c'est pour détruire. problème eza te mwasi na oyo akufaki deja akozala kufika sida wana kasi ndenge nini yo ozwi sida wana apati ya bilakeli mabe nde ozwi ozwaki atika me yo osali basali yo examen bakuti yo na sida olingi oyebisa nga olingi ozwima na basi mosusu te kozobala osali mabe nzambe alimbisa yo nazobondela mpo na yo Seigneur Jésus nazosenga. Je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les pans de sa robe remplissent les temples. Des séraphins s'étaient au-dessus de lui et criaient l'un à l'autre, disaient Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Dans les cieux des cieux, là où vivent les rois, il y a des créatures qui l'adorent et les louent. Dans les lieux célestes, là où règne mon roi, il y a des anges qui chantent jour et nuit en sa gloire. Les 24 vieillards et les 4 êtres vivants, ensemble avec les anges, chantent ensemble en air. Ils ont réussi l'homme d'adorer les rois, car il est l'unique, le seul vrai Dieu. Seigneur, reçois favorablement les paroles de ma bouche, car les portes furent ébranlées dans leur fondement par la voix qui retentissait, et la maison s'était remplie de fumée. Glorifie-toi. Dans les cieux, sur la terre, même sous la terre, tout est l'âme confesse que Jésus est Seigneur, car il est élevé au-dessus de toutes choses, et son nom est au-dessus de tout nom. Jésus, je m'avance devant toi, oh mon Dieu, mon roi, unissant ma voix avec ceux des anges, en jetant nos couronnes et des coups pleins de parfums odoriférants, nous rendons gloire. Chantons gloire à Jésus.
annoncer les matins ta bonté. Voici mon sacrifice, la louange de ma bouche, les fruits de mes lèvres qui confessent ton nom en poussant des cris, car tes œuvres sont grandes. Bienvenue jour dans ta face, que mille ailleurs, car tu es mon soleil, mon bouclier, ma tour forte. Tu me donnes la force du bif, tu m'arroses d'une huile fraîche. On se plaît à contempler mes ennemis grâce à toi. Je prospère dans tes parvis, je porte des fruits, même dans ma vieillesse, plein de sève verdoyant, comme le palmier les justes croissent et s'élèvent comme les cèdres du Liban planté dans les jardins de Dieu. Dieu des vengeances s'élève pour venger mes ennemis. Il mettra la fin à la malice de leurs œuvres, car il est le Tout-Puissant, l'Éternel des armées, El Shaddai Adonai, El Elyon Sabaoth.